Nazalina esengo ya kopesa bino basango na bino olokota lingala babengi ngonga ebeti obolingaka mingi ya jeudi 15 août 2019 na mwangonga moke nde bozwi bolayibo basango. Fongoli basango na bino na politique pona koyebisa bino ete mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a rejeté liste ya gouvernement oyo premier ministre Ilunga Ilukamba a présentaki ye pamba te yango et aussi ba recommandation te ndakisa participation ya basi pe ya bilenge kaka bilongi ya kalande ezongi bulanda. Ndenge kaka manaka ya premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba epesamaki sima koyamba ba liste ya ba regroupement politique esengelaki a présenter yango epai ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi. Bongo mercredi 14 août 2019 mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayambaki ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba na objectif semoko présentation ya liste ya gouvernement. Selon ba source etalisi ete non-respect à aspect parité pe faible représentation topé bilongi ya sika eza mukie kaka bavie topé bilongi ya kala na première proposition ya gouvernement nde président Félix Tshisekedi abouyi liste ya gouvernement ya Ilunga atalisi ete liste est aussi ba recommandation te na oyo etali représentativité ya basi pe ezali kotenir compte ya équilibre entre bilongi ya kala ya ba politiciens ya ekolo pe bilenge. Félix Tshisekedi abandelaki kaka ba orientation moko epai ya premier ministre Sylvestre Ilunga pe asengi na ye ko bandela kota la liste malamu esengeli koyeba ete entourage ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi eboyaki kosala commentaire na information oyo ngonga ebeti. Kaka na basango ya politique esengeli koyeba ete ba militants ya 4 fédérations ya FDC alliés ya ville province ya Kinshasa basalaki marche pacifique mokolo ya jeudi 15 août 2019 na tina ko déclarer kota na bango epai ya premier ministre na gouvernement oyo ekobima pili susu batalisaki soutien na bango epai ya Modeste Bachilukwebo bolanda reportage ya Letu Masiala. 4 fédérations à ville-province et Kinshasa, il y a regroupement politique Alliance de forces démocratiques du Congo AFDC na Mukusepe allié, balakisaki oya bango soutient le jeudi 15 août 2019 et pas à autorité morale na bango, le professeur Modeste Bachilukwebo. Malgré interdiction et marche pas à Bakambi à ville-province et Kinshasa, pendenge bansekla qui siège na bango o ezomi na avenue de Libération, bisike bongisamaki lokola point de départ ya marche yango, kasi balonga ki kotambola kino hôtel ya gouvernement na place royale na immeuble intelligent bisika izwami bureau ya premier ministre ekolo Congo démocratique wapi basaki déclaration moko ya kafu pona kosenga na premier ministre kota ya FDCP allié na kati ya gouvernement ya sika oyo ekobima mikolo ezali koya mpe kolakisa ete FDCP allié ezase moko oyo ezali kokambema na le professeur Modeste Bachilukwebo kasi likambo ya mawa emonanaki ete ndambo ya bamembre na bango bazaki menacé pe ba mususu bazaki enlevé pa ya ba force de l'ordre na nyonso boyo kanenge ngonga ebetamaki eloko to senga to boyi ba motoki na biso to bundi na ba élection to misi ba député match esili to komi na tango kamba mboka balingi ba dribbler biso eloko wana ekoleka te pe to ndema yango to accompagner président Félix po asala musala malamu mais tozali na espoir les garants de la nation oya lobaka tozali na état de droit oya lobaka le peuple d'abord oyo papa la chose Tshisekedi atika comme héritage yé akokokisa oyo ezali état de droit ezali Modeste Bachilukwebo le sénateur. Oui ba policier basali musala na bango mais tozo senga ete bazala professionnel parce que na moment tozo loba mingi bakangami misusu babetami ridiculisés comme des petits enfants mais on a bravé la peur parce que jusqu'à ce moment tenir quand même mon abisso il y a soutien à la liste à FDC allié kaka ndenge balobaka na FDC gonga ebeti. Maître Clément Moussa, secrétaire général du parti politique ARC, a bêti Singongana Oyo Italie, retard ya sorti ya gouvernement, azali bongo na micro ya Jidex Makingo. Bato bazo croire que le gouvernement soit bimi magambo bongi. Je pense que
les illusions. Bon, on a vraiment très déçu et aux amabé parce que on a attention pour rien. Situation en mboka ya malamuté. Batu balingi ko lobate, mais le ko la bazo mona ke mboka zo ke malamu likambote va continuer. Mais biso tozo continuer ko loba yango chaque jour parce que tozo soit moi tant moké ya ko réfléchir pour mboka. Banda to sala ki ba élection et les cas qui malamu té. Pe cour constitutionnelle où il fallait qui abongisa moi makambo yango asali lisusu soni ya mboka na bare oyo ye azui. Pe lelo na ndenge makambo ezotambola gouvernement bomoni kaka pona kopona bato baya na gouvernement tozwi 8 mois wale kaka kopona bato bongo tango ekokoma ke ekomi ba problème ya gestion ekozala ndenge nini parce que tango bato wana bakoya ekokoma sikoyo likambo ya mosolo ya mboka oyo bato bakoluka batya na mabenga na bango o batu bakoluka bazala nango po baya na ba élection o batu bakoluka bazala nango po bakeno pesa kanyaka babimisa ba sénateur babimisa ba député babimisa batu songolo c'est-à-dire que mboka ezotambola malamu te et tozo continuer ya koloba yango lelo population na biso batu oyo ya votaki bazo se retrouver te po basala musala po balobela ye po babongisa makambo na ye nyonso wana bazo wela ba poste ngana sina loba comme Clément Mouza façon nga ya ko réfléchir pour na mboka na lobi ke gouvernement oyo ko sala eloko te pe ko ya ko bebisa lisusu makambo constitution lobi bandeko oyo ba gagner ba bimisa premier ministre na bango ba sala gouvernement na bango ba diriger mboka parce que gouvernement na bango est responsable devant parlement ba kumbi biso peut-être na coalition pour ba masquer makambo tout ça mais ekosimba te. Kaka na basango ya politique esengeli koyeba ete Mama Anne-Marie présidente ya association nyonso oyo ezomi na kati ya MLC asalaki descente mokolo ya mercredi 14 août 2019 na Ngolé na commune ya Limete Kingabwa pona kokutana na ba président nyonso ya section ya association Dynamique Bemba Gombo bongo bazalaki na masolo na oyo etali kaka boke liboso ya ba association na bango. Pour la reportage, il y a Rachel Mboulape, Fiston Mandondo. Na mokuma oyo azali na yango ya kokamba ba association nyonso oyo ezwami na parti ya MLC nde ye moko Mama Anne-Marie Makwebo akitaki awa na Ngwele na commune ya Limete Kingabwa mokolo ya mercredi 14 août 2019 pona kokutana na ba président ya ba section ya association Dynamique Bemba Gombo DBG na Mokuse na bokomi na ye ayambamaki kitoko na bokambemi ya coordonnateur Mabanza Jean-Pierre nde balekaki na présentation ba président pe ba présidente ya association DBG sima ba pesa ki maloba na maloba na ye Mama Anne-Marie a félicitaki bango na mosala kitoko bazali ko sala pe asengi bango bako base bongo wapi a pesa ki ba fiche d'adhésion o asengi na bango ba sensibiliser population ya Ngwele na ko s'adhérer massivement na association na bango DBG pe ko soutenir parti ya MLC pe lisusu ko soutenir président national na bango Jean-Pierre Bemba Gombo na nyonso boka ndenge ngonga ebetami na lobaki te na bosa siko descente pe na otala nde comité liboso na kutala na ba président na ba présidente ya association moko yango nde na fekisi lelo na komana na Ngwele na kaka Ngwele ngala sango na mona bango na misu tongo to mona na neba ke baza na posa ya MNC po moye na musika bazaka toujours na kubanga o bembango sikoyo boni bona boye bato ete ya na bino bango bo banga te lokuta boyoka biyoka yoka te bemba nde moto akosima mboka oyo mboka nde ko bonga kaka na chape Bemba Gombo mobuki gbagba yango nde na ko encourager bango balemba te ba mama ba telema parce que so ba mama ba telemi makambo ekendaka bien ngonga ebeti. Na basango ya justice esengeli koyeba ete parquet financier près à cour des comptes basalaki point de presse moko ya kafukafu mokolo ya jeudi 15 août 2019 na Kempeski Hotel na Gombe wapi balobelaki rôle ya parquet financier awa na école Congo démocratique na tina komema nombre moko ya information na juridiction oyo bolanda reportage ya Irene Boulembi pe Jidex Makengo.
ezalaki na ntina ya kopesa bainformation na baimboka na oyo etali bongo rôle ya parquet financier près ya cour des comptes nde procureur général près ya cour des comptes mwana mboka professeur Kayumba Kundi Sultan elongo na baavocat généraux nyonso ya parquet financier près la cour des comptes bazalaki liboso ya bapanzisango mokolo ya jeudi 15 août 2019 na Kempinski Hotel na Gombe. Procureur général près la cour des comptes mwana mboka professeur Kayumba Kundi atalisaki ete parquet financier esengeli et garantir ordre public, organisation et discipline na gestion ya biloko pe ya ba service ya l'État, ya gestion ya kesi ya l'État, pe na tenir ya ba compte ya l'État. Pe lisusu abeti sete ete esengeli epesa ba etumbu na ba agent public nyonso oyo bakosala mbeba na oyo etali bongo gestion ya mbongo ya l'État. Abeti sete lisusu ete parquet financier près à cour des comptes esengeli intervenir na lutte contre corruption, fraude na oyo etali mpaku pe détournement ya biloko ya l'État. Tinawana asengi na bapanzisango bakoka bongo ko briser silence topé bavanda niente balata likambo oyo po ete lobby l'État congolais akoka bongo kozwa budget moko ya malamu oyo ekopusa mboka liboso. Pona yebisa bino na kotangisa bino musala makasi oyo parquet général financier près la cour des comptes zobanda kosala musala ya kolandela ba oyo nyonso badetournaka misolo ya l'État ba oyo nyonso katiaka loboko na kesi ya l'État. Donc bisika nyonso oyo mbongo bimea ya l'État ekoti mpona koyeba bautilize yango ndenge nini basali nango nini nyonso wana ezali musala oyo tokobanda kosala oyo cour des comptes donc parquet général ya cour des comptes akobanda kosala ngonga ebeti. Tozali na SOS ndeko bomolo Wilfred Mosali ya kala na graphic system wapi azwaka likama ya kubungisa misat minei azali kolela pamba te kino lelo oyo azwana nulifuti na yete esali bambula ebele. Maître avocat ya société Marcela Mazout député national ya PPRD azali kokanga banzira nyonso na kanyaka bolanda reportage ya Lili Maleka. Dossier oyo eumeli mutaza ko neutraliser ko vendre la makambuto avandeli wazo boma abomi akoboma pona tina dossier eza un député moko ya PPRD député oyo maître Marcela Zuri ya moniki azali champion na kati ya mboka oyo amoniki yeza et pourtant azali congolais mais yeza on a pona ko supporter ba indien pona ko protéger ba indien na kati ya Congo asa député pona ba congolais asa député pona ba indien te mais asa ko soutenir ba indien ya ona ye pona ko lobela ye parce que mokonza mboka bolanda dernièrement lobi pour la l'état de droit un congolais na mboka na ye akata na sala accident père de famille et puis hier ça ko vendre la dossier ça qui ne par-ci par là ko financer bambongo notre dans le parquet général de la République na cour de cassation mais indien on se permettre ko ya et pourtant na ye député on a mettre Marcela Zuri ou peut perdre à ça ko ya pour na sa intervention ba indien à ça même na sonité azo kata sonité que congolais comme boye hier ça ko ya on a pour protéger ba indien naza au senga na chef de l'État on s'impliquer dans le dossier oyo dans un dossier moko corruption ba vandeli yango puis un député muta vandeli makambo Tokomi na rubrique na biso ya makanisi population ya Engumba mokonzi Kinshasa apesi ya makanisi na lolenge mokonzi ya mboka auti koboya liste ya premier ministre Ilunga Ilukamba na oyo etali gouvernement. Reportage ya Rachel Mbolape Patrick Lusala. Pona liste oyo ebimi bakombo bazongisika bakombo bato o basala kala logique au chef de l'état zokenango eza malamu ndenge boyi ko signer na liste wana il faut tout monde bilongi ya sika oyo bazana ba problème te o bato oyo bazana maboko pembe to lingi te bilongi moko wana ezala kaka eza ba jeune ebele oyo batangi pe ba classe o ba ezo sengela pe baleka na bisika na bakende kosala eza te ke no ka ba oyo wana nde bango babongi ka bazala na esika wana. En tout cas tozo remercier chef de l'état akende nango tisuka na eza semble eza pe hypocrisie na sens nini parce que l'on nyonso sozo leka bato ba mitungisa mate ba beta misu gauche droite te eza peut-être que le chef de l'état boy ko tia bato la te bato rande bazana ba yebike ba kozala to ba bike coalition za nini coalition ya like bato bakutani basangani bayokani bakozala donc
chef de l'état linga teo mutusungi nani teo to beta batite batwana bakozonga bakozala po bango nde fallait ka bazala wana na coalition za bongo izate ko mukonza mboka boite do bat balongola pena idée wana ne baye bango ke batwana ka bakosala wana. Le chef d'état alobaki politique eza dynamique. S'il arrivait un jour que nous va travailler peut-être na bateau yo disons PPRD à FCC va travailler mais une seule condition que nos bateaux ne soient qui versés dans quatre malversation financière, mauvaise gérance, corruption, aujourd'hui ils ont posé des critères. Les critères entre autres bateaux ne sont pas antécédents judiciaires, gérant malamouté se retrouver dans le gouvernement. Dans le FCC, on a jeune bazali au barossa peut preuve à compétence selon la vision du chef de l'État. Alors si on prend les classiques là, il y a FCC Bazong Sabango le sous. Là moi je ne suis pas d'accord. J'appuie le chef de l'État. Le premier ministre doit revoir sa liste à la Batouni no Rochab atinda pour travailler dans le chef de l'État. Tozali na communiqué kouta na promoteur administrateur et gestionnaire ya collège de réveil maître je suis Takata Kamandefu Boulanda. Promoteur administrateur et gestionnaire ya collège de réveil maître je suis Takata Kamandefu a bengisi bana nyuso oyo bazoki examen d'état édition 2018-2019 pe ba édition oyo eleka kala ya examen d'état bakutana na collège de réveil mokolo ya samedi 17 août 2019 na ngonga ya 8h30 po bozo ba diplôme na bango ba diplôme nyuso esi ebimi moto azangate. Promoteur administrateur et gestionnaire ya collège de réveil oyo ezomi na njili na quartier 7 collège Yoshua na Masina pe collège les hirondelles na Ntsele maître je suis Takata Kamandefu asengi na baboti bawelisa kokomisa bana pour place etikali mukie kobanda na primaire secondaire pe humanité. Gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentiningo Bilambaka azali koyebisa opinion publique ete constat moko ezali kosalima na mikolo oyo ezali na individu oyo babengaka communément bashege bazali kokoma ebele pe mosala na bango ekomi makasi wapi bazali ko interpeller ba paisible citoyen to pe bayimboka pe bazali komipesa na kosenga pe kobotola biloko ya bato na banzela ya minene pe na bacarrefour. Amoni lisusu boye bayimboka mosusu baizitaka te na kopesa bango misolo pona batia bango ka nzokande plus bazali kozwa misolo facilement plus bazali kokoba kofanda na balabala na yango mokonzi ya ville alobi ete na baye bazwaka momesano ya kopesa bango misolo bazali kosunga bilenge oyo te nzokande ezali kokotisa bango na bolembu pe koluka misolo facilement oyo ezali mabe po na avenir na bango. Asengi conscience ya moko esala na baye bapesaka na bango misolo pe baye oyo bazwaka yango po na koloba na bango ete batika bizaleli oyo nyonso ya mabe. Bongo akomeli deja commissaire provincial ya la police pe ba responsable ya ba service spécialisé ete ba assurer observance et instruction to pe mobeko oyo. Totiki ebonga na page promotionnelle ya ngonga ebeti Bolanda. Code de vie, Convention pour le développement intégral de l'homme, 10e édition. Et Bongisami na église locale Mont-Hermon, il y a 37e communauté des assemblées dédiées du Congo KDC na Mokuse. Na maman ya likambo, sortez du millier D. Tiré na livre des Corinthiens chapitre 6 verset 17. Kobanda mokolo ya lundi 19 kino dimanche 25 août 2019 na ngonga ya 17h juste kino 19h30. Bongo Mateya ekosima manabatei oyo bayebi koloba. Révérend Dani Batumeni hôte. Bishop Kyungu. Révérend pasteur Joyeux Lubaki. Révérend pasteur Gérard Takou. Révérend pasteur Thierry Mbala. Révérend pasteur Iber Mayou.
pe maman Angélique Kikanou. Louange pe adoration ekozala au rendez-vous. Ndeko milulu oyo ezali akorate te. Yaka ko vivre enseignement pe mabondeli oyo ekoleka kuna. Église Mont Hermon ezomi na balabala Afrique numéro 103 quartier Kutu na commune ya Kimbantseke. Référence à 200 mètres ya marché Ngandu. Tobengisi bana na Nzambe oyo bavai na commune ya Kimbantseke, Njili, Masina pe ses environs. Convention na biso tokobanda yango mokolo na lundi oyo ekozala le 19 na ngonga ya 17h30 mikolo nyonso sauf mokolo na yenga ya le 25 wale kozala na 17h30 te mais kozala na ngonga ya 8h30 ngomba ya Mont Hermon oyo evai na balabala Afrique 103 quartier Kutu. Référence na biso ezalaka marché Ngandu toya tozala tosanzola Nzambe ba oyo bakoya pe loboko na Nzambe ekoyeba kozala boye malamu ngonga ebeti. Ndeko ya Kongo komitungisama na bino na oyo etali bavoli ya Kinshasa Kananga esili. Compagnie africaine d'aviation Fly CAA ezongisi bavoli ya Kinshasa Kisangani kobanda mokolo ya mercredi 24 juillet 2019 na appareil moderne ya sika ya type ATR 72500 pona kovoyager na bakondition ya malamu. Ndeko pona kovoyager na kati ya RDC na bakondition elongobani compagnie ezase moko Fly CAA. Pona ba détail bobenga na ba numéro oyo. Pona réservation en ligne kota na site oyo www.caacongo.com. CAA spécialiste du Congo profond. Gonga et Betty. Très chers parents, pona nini bozali koswa mutu pona koluka cadre oyo elongo bani pona éducation ya bana na bino? Solution yangoyo collège tolinga na Lemba, école moderne pe sociale ya vocation chrétienne efungolaki déjà ba porte na yango pona inscription ya bana. Primaire, secondaire général pe humanité na ba option lokola littéraire, biochimie, pédagogie générale, mécanique générale, électricité générale, commercial pe gestion pe lisusu coupe couture. Collège Tolinga na Lemba était à disposition ya élèves d'infrastructure scolaire ya malamu oyo ezali correspondre na standard international. Balakisi hautement qualifié pe expérimenté. Côté pratique, souci ezalaka soki mokete. Collège Tolinga na Lemba ezali na salle de promotion pour na assurer conférence débat, ba cours en commun pe ba activité culturelle. Pour na mbula oyo na collège Tolinga na surprise ezali ya bon samaritain député national pe ancien élève ya collège Tolinga na eli ya circonscription électorale ya Moamba. Honorable député Mbao Sukisa akosunga baboti na kofutela bana 50% ya frais scolaires Buyo Kangonga. Ba maman bandeko ya Moamba, honorable Daniel Mbao Sukisa que je suis et Bobotaki massivement en guise de remerciement n'a décidé kozwa bana na bino en charge bakofuta katikati ya frais scolaire. Honorable akobakisa yo katikati na collège Tolingana ya Guinée, une école bien réputée pour epesanga pour honorable ya formation. Ngonga ebeti tina ya kotinda bana na mikili ya poto pona kotanga ezali lisusu te. Papa mama tala cadre ya kitoko pona éducation ya bana na bino. Lycée Deborah, école moderne pona meilleur encadrement ya bana na bino. Ezali na maternelle, primaire pe secondaire général. Na ba option lokola latin philo, biochimie, pédagogie générale, commercial et gestion, coupe et couture, pe électricité. Lycée Deborah
ezali na balakisi hautement qualifié batangisaka bana na motema moko. Na maternelle bana bayebi deja kokoma kotanga pe koloba anglais. Awa 100% erataka te kobanda na TENAFEP kino na examen d'état. Boyoka Ngonga. Lycée Déborah, c'est la classe. Donc, différence, c'est ma casse vraiment. La sentir en surtout dans moi, dans la preuve belé, 3e maternelle, mais à une expérience, moi, il y a ma casse. Donc, il y a des comment, kotanga, vraiment que s'exprimer, échanger dans la quota lycée Déborah. Donc, il y a vraiment décidé que mes parents, il y a belé, inscription en cours, comme ça, dans lycée Déborah, c'est la classe. En plus, côté, il y a des frais. Donc, on a tout le bateau. Lycée Déborah et Zomina Balabala Befale numéro 53 entre direction à Chaba Pe Gambela na commune ya Kasavubu. Ngonga et Betty. Et si efungulaki ba porte na yango pour la inscription ya année 2019-2020. Collège Boyokani et sika ya malamu pour la formation ya bana na bino kobanda maternelle, primaire, pe secondaire général et bimisaka ba cadre ya malonga ya mboka na collège Boyokani bokokuta ba option oyo maths physique, biochimie, pédagogie générale, littéraire pe ba option mosusu. Collège Boyokani ezali na balakisi ya pamba te bavandisaka formation epai ya bana ezala côté pratique souci ata moke te. Collège Boyokani emema ngambu ya 100% na TENAFEP pe na examen d'état. Boyoka Ngonga. Baparents oyo baza na souci ya bana na bango pour un avenir meilleur, toujours convier bango baya pour faire respect de bango bana na bango na collège Boyokani Temple du Savoir bakozala de suite parce que notre plus grand souci c'est de former un enfant afin de le préparer pour son avenir. Tous on a besoin de quantité, par contre tous on a besoin de qualité. Adresse Ezase Moko avenue Ngataba numéro 13 quartier Mamayemo na commune ya Mongafula. Référence arrêt Kwado Topé ex boulangerie Moupa. Ngonga et Betty. Guylain le bourgeois, Nzambe à l'opposé. Docteur Guylain le bourgeois, naza déjà de retour na Katakil. Nayo dénoncé ba charlatan, ba te belé, ba zobe sa domaine de dermatologie et esthétique. Oh ba ebele mutu na makoloté. Alors docteur Guylain le bourgeois nazali dermatologue esthéticien de formation. Naza charlatan te. Na mutu na tangi na yekoli nazo ba formation. Au cas moment na mutu so note ka ndunda soit pondu, mutu so mo nazali mama nganga beta tanga ngame ba koti na dermatologie na esthétique. Oh ba ebele mutu na makoloté. Tant que leader en dermatologie esthétique, docteur le plus célèbre, le dermatologue Guylain le bourgeois, docteur international na outi Angola, na traitement en Angola pas mal. Ban Angola ba biki, ba tampon na bango, ba nduta, ba cancer de peau, o ba ring mabumine ne siri. Docteur Guylain le bourgeois, étant que des professions, étant que spécialiste, ba traitement na ezali sans risque, ezali sans inconvénient. Puisque naza du domaine, naza muto nazo traiter batu maladie à peau, batu zo bika. Et puis na dermatologie, ezara ate muta pa ko mafuta ate la non, nazo traiter toutes sortes et tout genre ya maladie de la peau. Exemple ba vergeture wana to benga banduta ba cancer de peau. Ba bouton, ba kiné, ba point noir, ba cheveux malades. Et puis dans le domaine à peau, mutalingi ko stabiliser tenae, teinture dans la stable naturelle, quel que soit métier, quel que soit albinos, to benga bandundu la ngala, ba papa ba maman. Mbongo komi pasi. Alors to batela ba mbongo na biso, mukena o ba mo yango batela yango. Kokeboaka mbongo na batalukuta te na ba copier te na ba suiviste te. Adresse na ngai bali na Arebetani na boulevard Lumumba avokoma Wenza Liberté. Otuni mwana muke mukolo clinique à docteur Guylain le bourgeois centre oyo za reconnu ba olaksa yo yango wana. Guylain le bourgeois, Nzambe à l'opposé.
yambo ya kosilisa rédaction mobimba ya ngonga beti etombeli mbotama elamu na moko na bango na kombo ya Yannick Njuki Mandembo Bolanda. Le 15 août yambula moko ezali date ya mbotama ya Yannick Njuki Mandembo oyo azali journaliste et reporter na journal télévisé ngonga ebeti pe présentateur ya magazine sportif tolobela masano na Kaneki télévision mona ya papa Gilbert Mandembo pe ya kondo mama Tenda Njuki na moya lelo Yannick Njuki Mandembo abakisi mbula moko yango libota na ye elongo na grande famille ya Kaneki télévision batombeli ye mbotama elamu tusu na yo Yannick Njuki Mandembo. On est tous là pour awa ndenga na zwi ningisa ya kosukisa basango na bino soki bosepeli bopesa matondo mingi na équipe costaud oyo etali mosala kotanga bongo Rodilu Wadio ozalaki na sima caméra, Serge Makoso na réalisation, montage ya Yves Elola pe Alabamba, kimia ya Kolonzambe na mabota na bino.